Omoni? Lata bibada. Omoni? Bongo. Kasi soki ezali na eleko oyo eloko tosengeli tosala mpo tozoloba awa likama toza nango tozopusana soki kaka Chine na na Etats-Unis mpo biso tozomona eloko oyo ezotikala wana eloko oyo ezali kala te ezolinga edeclenche me tata mokeli balongo na ba musique esunga biso ntango tokokanisa mpasi na biso ntango tokokanisa minyoko na biso ntango tokokanisa bomoi na biso baye kotikela biso mayele oyo bakela nango biloko nyonso oyo toza nango mpo na kosukisa na eteni wana ete monganga to moto asalaki kisi okesomba kisi na pharmacie okokuta lokasa moko na kati oyo bakomi mode d'emploi ndenge akosalela kisi do notice yoka naza prophète ya malheur mais nalobaki ke soki avant baélection bapoliticien na biso bavandi esika moko te bayokana élection ekobota mbuma ya malonga te mm. sikoyo tomoni nini élection esalemaki te mm. résultat ya baélection mbuma na yango peuple agoute te mais sikoyo tokomi na nini na kobendana entre bapoliticien mais nzoka soki bayokanaka na ntango yango wana mpo baorganize baélection président oyo abimaki na baélection bango bandime bango banso balingi mpe bazela basunga ndeko na bango ti soki akokisi 5 ans après 5 ans batali bilan na ye soki amérite deuxième mandat ake na deuxième mandat soki amérite te amérite te est ce que tozokendela bongo nayebi te so bozosentir te ke peuple quelque part balembi na bapoliticien eyembani na banzembo ozomona donc bazomona susu te sikoyo basala nini nzoka toyebisaki bango te biso tozolandela manaka ndenge moko nakobebisa nzoto nanga bapatron na bambongo die manzoli nzonzo bajeune na mitinge yama manzoli nzonzo elubu ya ofele die manzoli donc ntango bazoyemba nango bazobaki bajeune bazobebisa bana basi bapatron bazokende na bambongo bana basi bazokende banzoto na bango pamba pamba na masolo ezangi ntina bajeune na mitingi yango ezosalema ti lelo donc omoni nzembo elandaka soki balobi te ndenge oyo ebongi bajeune bamusicien lelo bayemba bapoliticien eh, botika koteka mboka na bamindele bapoliticien eh, botika kowela na bino na bino bapoliticien eh, botika kobebisa bato bazokende komela masanga eza banini bazokende komela bamai te ya tieka mwa produit moke me mai na bino moko nde bazotekela bino bango bazovwa mawa ya kosakana te omoni sikoyo soki olobi te osala 1 kilo ya masango ya poussière obanda kotekisa wana ekotula me 1 kilo ya 50 gramme ya masango batie na mai babaloli na moto batie yango balobi potopoto ya masango 1 kilo bokowela kosomba wana mpe na talo ya likolo sikoyo nani aza komiboma biso moko matondo malobo mboka bato mitano bakufi bato mitano bakufi bazotanga bango mpo ezali likambo ya politike mpona kobundisa bokonzi ya bango na bango bapoliticien sous ordre ya bamindele omoni mpo mindele nde bato bazolinga biloko wana mpona koloba te non pouvoir oyo ezalaki nde ebomisi bato wana me lokola Monusco moto aza kopesa bamandoki na est bitumba ya est eli commandité na pai na bango moko bamindele sikoyo ye moko mundele moto azotala makambo ya bato oyo mitano wana sikoyo ye, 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 ye coupable ya, ba, ya, ya, ya commanditaire mpe coupable soki jugement ekozala ya makambo oyo wana ezotalema na est me moto akokende kobanda makambo ya est nakozala mal vu donc bapoliticien toloba ata marche oyo esalemaki wana mpo nini ezalaki nango te marche ndakisa totia yango ata ya ram totia ata marche mpona bandeko ya est bandeko ya est omoni bino si boyoka lipa emati basalela yango marche carburant emati basala marche te donc ezali biso toza koyebisa bato boye boyebaka lokola osi oza na mokumba mokolo okende obota yeba malamu okoyoka mpasi ya kobota. Sikoyo bino bozoloba te tosambela pasi ezala te. Soki pasi wana eza te mwana akobotama te. Yo sala kaka leyeti libela. Po mwana wana pona abotama esengeli kaka olekela na elingaki emema biso sikoyo na consideration ya ntango ya politike ya periode wana mpo politike ya periode wana ezalaki il faut mindele baya kofuta biso baya koindemnize biso mpo ezalaki periode ya contentieux mais confiance elingaki ebimela nano na makambo ya bale selon mabongisi ya mokili ya molimo sikoyo le fait ya bango koboya ekomi nini ate ah, aliaka mbongo ya kabila ate ah, aza boye aza boye donc tolobi bosali rate lelo contentieux eza te mobulu ezali nzoto ya mbuta lumumba ekoya mais ezoya te sikoyo na cadre ya bacontentieux omoni nzoka na contentieux conférence de berlin ozwi mbongo na congo oke kotya na belgique ozwi mbongo na centre afrique oke kotya na france ozwi mbongo na angola oke kotya na portugal Hein? Elingi koloba nini? Boza ba gouverneur pe ba administrateur ya colonie. Parce que tango bango bazalaki bazozwa misolo bake nango kuna. Bango bazozwa bana na bango batinda kuna. Bino pe bozozwa bana na bino bozokende kotinda kuna. Bozokende kobombama kuna mabele na bino. Matondo, matondo na bino bonso banankasi mpe libota oyo bozwami bongo liboso ya bitando na ntina bongo ya kozelaka manaka ma bino Masolo ya banoko mpe batata basi. Tomeseni koloba tokokataka bibale bazamba mpe bisobe na ntina ya kokenda bongo epai ya koko ya suka mboka mpo ya koluka bongo maye makosunga bongo mabota ya bana ya bato. Tala ntina mokolo mwa lelo biso ya bino banoko e, mpo nini te batata basi tozwaki lisusu e, babwato toluki kai tokati bomomesano Bibale, bazamba mpe bisobe, tee epai ya koko ya suka mboka mpo ya kokoba masolo iye tobanda na ntina be ya koluka bolamu ya mabota ya bana ya bato. Yambo bo momesano tokota mpenza na ndako ya bango koko ya suka mboka, tokei naino komonana na banoko mpe batata basi mpe kopesana mbote yambo tokota na siki ya masolo ya mokolo mwa lelo. Noko Mulopwe, mbote boni bino sante. Kimia okati etumba noko Botale pela moko na bandeko banso mpe bakali bana kasi batikali bongo okati ya mboka mobembo elakaki tomosalaki ata kosende kati ya lokolo kasi tobelemi penepene ya bango koko ya suka ya mboka. Eliki ezali ata mokolo moko. Eliki ezali tomeli mai ya banzete okati ya nzela yango na litomba obe moko Bana bakamata biyano na mituna mpe mitungisi eye ekotungisa bango. Solo bokokamata mpenza biyano. Tata mwasi Zikonza, boni bino mpe sante? Eh, bokolongono bwa nzoto bozali mpenza malamu tozali malamu tozali bobele kokendaka kotambolaka kotambolaka mpona kolukaka biyano biye bana bilenge bazali kotuna biso ntango inso Tata mwasi, tata mwasi, likambo boye ezali nini? Ezali bo toza kopesa bango bobele biyano, bozela, bokitisa mitema, bomela mai ya pio, toza kokoma epai ya koko asuka mboka, biyano bina biso bikozwa bongo ndimbola na yango. Matondo mingi, bifunda ekiti naino yambo tokota pa koko asuka mboka. Boye. Tata mwasi Mvale. Boni pe bino sante? Sante malamu, nzoto eza malamu, tozozela kaka, toza na esengo kasi eh, baoyo nyonso bazozela mpo na koloba ete tata mwasi azala kaka ndoki, azala motema mabe, kasi biso toza batata mwasi oyo toye kozwa solution eh, toye nde na solution, toza motema mabe te, toza batata mwasi ya bandoki te, nde yango tokoyeba ndenge nini tosuka na masolo. Boyoki tata mwasi aleli, bomeseni kokanga batata basi bandoki, me oyo batata basi nde bake koluka solution. Tolobi totiki bamboka ya mosika, tokei pa ya koko ya suka mboka mpo ya bolamu na bino. Noko mbongo mbongo misolo falanga. Mbote boni bino pe sante. Mbote ndeko, tozali malamu mpe lokola mosala na biso ya bapanzi sango, mopanzi sango asalaka mpo na ye moko mpenza te. Mposa na ye ezali aluka kopesa sango ya malamu ya solo na. Bandeko oyo oyo bazali kozela biso. Mituna eza ebele epai ya population, epai ya bandeko batikali kuna na mboka. Bongo biso lokola bapanzi sango tokoya koluka koyeba, toyeba solo ezali ndenge nini. Ntango nyonso mopanzi sango azalaka kaka na mposa koluka koyeba bosolo ya likambo. Mpo na nini boye? Mpo na nini boye te? Mpo na nini boye? Mpo na nini boye te? Nde mokumba oyo biso tondima komema na mokili. Esengeli tondima mokumba wana mpo bino suki ya pembe lokola ebandi koya boye noko ya suki ya pembe nde yaka ndoki na mabota kasi lokola tozali kokumba boyebi bokososola ete suki ya pembe na yango tokotala bosolo na yango vraiment noko tambi Mbote boni bino pe sante. Matondo mingi noko Ndombele Botale pe elongo na bana kasi oyo bazomi ebele na ngonga oyo ya kolanda emission to pe masolo oyo esosolisa sosolisaka bango mokolo na mokolo bazwaka libaku ya kolanda yango kolandela bamituna ekomelaka biso banoko elongo na batata mwasi mpe nde tozosalaka effort ya kokenda kolandaka koko bipai wapi bazwami mpo ete basosolisaka etulukutu ya bana na bango to mpe ya bakitani na bango bazwami kuna na kati ya mboka. Matondo. Matondo. Maladi ekoyaka mbango kasi ekokendaka malembe malembe malembe. Mpasi ezingeli mabota ya bana ya bato ewuti uta kala kala kala. Bokanisa te makwanza to nzoto ebima makwanza Elembo ekobunga mokolo ya yambo kotia mafuta. Tozwa ntango bokososola ete demarche iye banoko na batata basi bazali kosala ezali na ntina ya kokangola bongo mabota ya bana ya bato. Bopese biso ntango elongo na koko ya suka mboka, tokolikia ete bolamu ekozala o mabota ma biso. Koko ya suka mboka yenge keno boni pe bino sante. Matondo mingi banoko elongo na batata basi pe bandeko balandi banso na bisika biye bazwami koko noko ndombele elongo na ya biso noko Molopwe, tata mwasi Zikonza, tata mwasi Mvale, noko Mbongo Mbongo ye misolo eh, na noko Tambi wana basusu babwaki minyama na mai mpona kokanga mbisi, babwaki mpe minyama na zamba mpona kokanga nyama soki bakei kotekisa misolo mizwami bongo toza pe na holo holo eza na kati donc nyonso sangisa na bankumu na nyonso biyano ekozala pe tokolikia elonga ekozala na mosala mwa bino mwa boluki biyano na mituna miye bato baza komituna mpo na bomoi na bango. Matondo. Matondo koko ya suka mboka. Biso liboso na bino tolobaka toyei na ntina ya koluka bongo kokangola mabota ya bana ya bato. Bomomesano mpasi ezali kozingela mabota ya bayindo, mpasi na, na, na bisika yonso bazangi epai bakimela. Lelo tozalaki na bino na bamanaka euti koleka kuna, tolobelaki mikakatano eh, baproblème oyo ezali kosala ete mabota ese developpe te. Kasi sangisa mikakatano yango yango tolobi awa makwanza yebimi na, na nzoto ya bana c'est vrai eh, bilembo na yango ekosila lelo te nesongi ya nzila biso liboso na bino Elikya bozali kopesa biso banoko yango tozali kokomisa bongo na mabota. Me tozali komona eteni ya bayi politike bazali kolongolaka lisusu espoir nsima na biso. Soko biso toyei na espoir eh, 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 na mabota ya bana bato, soko topesi mokongo, bayi politike bakomboli lisusu elikya wana biso totiaki na mitema ya, ya bana kasi mpe bana ya biso. Tozongi lisusu epai na bino mokolo mwa lelo. Mokili eze na yikiyiki. Na ngambo kuna tozali komona corona bandi lisusu kozonga. E, bitumba ezali kobelema tolinga tolinga te baasiatike kuna bazali kokana Europe. Awa pe tobeleli tobeleli bolobaki bato bamilengele e, nzala ekokota po bango nde bakumbelaka biso soko bango bakobunda sandale ekoya te ekomeli ekoya te e, molia ekoya te yonso ekoya te kasi bayi politike libanda. ya bilaka ya nesongi ya nzela ezali kotungisa biso banoko na batata basi oyo tozali kokata bibale bazamba mpe bisobe mpo ya koya koluka bongo bolamu ya bato. Malobo mboka bino nini ezali kozila biso awa? Baye bakosimba maye bino bozali kotalisa bakobongisa mpo lobi ata mikakatano ekokota bisika mosusu na mokili, bana mabota ma biso oyo tozali kolata mokumba ya koyaka eteni na bino bameka kozwa ata lolenge ya kobikela. Matondo mingi noko Ndombele Botale. Soki bino bolobi ete bino soki boye bozwi biyano ya elikya, boke bopesi na bana, na banankazi na bino, na bana mpe batekolo na biso. Kasi soki bino bolongwe bayi politiki baye balongoli elikya, elingi koloba tokoloba na bino boye, bobenda bana matoyi na banankazi matoyi na lolenge kani? Soki politicien alongoli bango elikya, elingi koloba te bango batiaki elikya na politicien. Po soki batie elikya na politicien te, politicien akoki kolongola bango elikya te. Mpo na nini ya bango elongwe ya biso elongwe te? Mokili oyo politicien te nde asalaki yango. Ntango ozobenga ye politicien, ozobenga ye politicien na kimundele. Soki bazalaki bankumu, bazalaki bakonzi wana. Kasi na ntango baza ba politiciens, bake kosala politique oyo mondele apesi bango, mpo mondele aza kosalela nde bango. Eloko bato basengeli kosimba ezali boye, Tata Mokeli oyo akeli mokili mpe akeli biso bato, Akoki te ata mbala moko a compliquer bomoi na biso. Akosala yango te. Moto kutu oyo asali motuka, motuka ekanisaka te. Motuka ekanisaka na yango te. Akeli motuka na ye, ati mitindo Oyo motuka wana pona etambola malamu okokumbela yango na boye. Asaleli yango mpe biloko biye bikosunga motuka wana na bomoi na yango. Soki bati ba pine, service ya quado ezali. Basali ba station ya essence, ba service ya nani ya, ya, ya lubrification donc mosala ya koteka mafuta ezali, basali ba garage, ba mecanicien, ba pièces de rechange, ma makambo nyonso mpona e maintenir motuka wana na etat ya malamu. Bake kobongisela yango na nzela mpona etambola na ba condition ya malamu, ezala na bomoi ya molai. Soki otosi kaka ba mibeko wana nyonso, entretien ntango nyonso ya motuka, bokomona motuka ekowumela ntango molai. Botala mituka na poto ekoki kosala mbala mosusu mibu 15, mbala mosusu mpe mibu 20. Eye awa soki bozwi yango bokomona yango na etat ya malamu. Mpo na nini? Bango batosaki mibeko lokola bakelaki yango. Sikoyo baye bakeli motuka te ntango bazwi mpo na bango mafuta ata sanza misato, loba bakisa ata eyindi azobakisa kaka carburant, sala kutu basali na ba melange To omoni na nzela bakotala ata mabulu te. Nzela yango basali esali mabulu bakobongisa ata te. To ba condition oyo motuka awutaki nango na poto ntango akomi na Afrique, lokola Afrique ezokela mituka te, eyebi lisusu condition lolenge ya kotambwisela mituka to kobatela etat ya motuka te. Mituka ya Afrique ezowumela te kokufa. Nde bongo balobi banoko batata mwasi baloki mituka wana mm. Moni sikoyo etambolaka na butu me oyo ya poto elokamaka te mpo kuna batosi bacondition. Sikoyo bokotala na barace nyonso, race oyo ekangaka kaka bandoki eza bayindo, kaka loposo moyindo moto ezokanga bandoki. Baasiatike kuna bayebi makambo ya bandoki te, eh, baarabe bayebi makambo ya bandoki te, baeuropeen mpe bayebi makambo ya bandoki te. Mpo na nini Afrique ezokanga bandoki? Mpo Afrique asi alongwe na botata mokeli, aza lisusu na kati ya botata mokeli te, aza sikoyo. na kati ya mokili oyo ye moko mpe ayebi na ye yango te. Nde ezosala sikoyo te lolenge moto mwindo azotambolela, azolobela, azokanisela, nyonso azosala ezali libanda ya mibeko ya baye bakelaki mutu to libanda ya baye bakelaki mituka. Ndenge topesi ndakisa na motuka, Tata Mokeli apesi biso mabele, atondisi nyonso. Sikoyo tokende koluka nini epai ya bamindele? Bakopesa biso nini? Mpo mondele asali ekole na ye, eteyelo wana ezali mpo ekelela ye bato oyo bakosunga ye. Bolongola eteyelo wana. Oyo boke kotanga kuna eza mayele te, eza bozoba. Ezali bozoba. Tokopesa bino ndakisa moko ya bozoba ya kelasi. Moto babengi ye intellectuel ayebi te mokolo moko na conference de Berlin bamindele bakabolaki mabele na biso. Ndenge batia yango bandelo wana, tobundi tolobi tozwa independance. Baye bazalaki kokamba babengaki bango ba gouverneur ya ba colonie. Sikoyo na tango tozwi independance, ba intellectuels bandimi babatela ba limites ya mabele ndenge oyo ezalaki trace na conference de Berlin. Est-ce que tozali na Afrique ya ba Africains to totikali na Afrique ya ba européens ya conference de Berlin? Berlin. Totikali na Berlin. Alors soki totikali na Berlin, ba president oyo bakokota na Afrique lokola ba president, est-ce que mindele bako considérer bango te ke ba gouverneur ya ba colonie, ba ministre, ba oyo nyonso administration nyonso, est-ce que mundele azo considérer yango te ke yango wana ya ye? Ecole oyo ye mundele atikaki awa, yango wana ezo continuer. Religion oyo ye atikaki awa, yango wana ezo continuer. Maye manso oyo ye asalaki yango wana. Donc elingi koloba kaka te mindele bakeli bato na bango, bango sikoyo bakei, bato na bango batikali kosalela bango. Sikoyo biso tozoloba mabele ya biso, soki mabele eza ya biso, tozosala na yango nini? Omoni lelo Corona na poto, Asie baza kobendana na Europe. Amerique awuti kokebisa Chine. Ndenge Amerique azokebisa Chine mpo na Taiwan, tozoloba tozokende ngambo ya bitumba. Mpo Amerique azokebisa Chine, Chine mpe azokebisa Amerique. Balambaka bilei mpo bato balia, kasi mpo babwaka te. Mandoki nyonso oyo basalaki mokolo moko ekobunda. Precaution nini toza kozwa? Ezali pete. Tobandela na bomoi na biso ya koyeba ete Tata Mokeli na ndenge akeli biso, atieli biso nyonso ya nyonso mpe asali facilite nyonso. Mondele asali motuka, asali station mpo ekendeke ko ravitailler ye na carburant. Bo Tata Mokeli akeli biso si atie bibale mpo tokende ozwaka mai. Omoni? Lokola aloneli biso banzete kuna kutu atieli biso condition te, ye moko nde ayaka ko arroser banzete na ye. Tokolikia na ba emission eleki tolobaki ke mbula enokaka mpo na ba non mouvant baoyo bakendeke te na bibale. Atieli biso nyonso ya kolia, mopepe ya kopema ezali, mai ya komela ezali. Sikoyo eloko nini ezangi biso? Tondima na kati ya noko Ndombele molimo tata mokeli ezali. Na kati ya noko Molopwe molimo tata mokeli ezali. Epai ya tata mwasi Mvale nani Zikonza molimo tata mokeli ezali. Epai ya tata mwasi Mvale molimo tata mokeli epai ya tata eh, epai ya noko mbongo mbongo molimo tata mokeli epai ya noko tambi molimo tata mokeli epai ya bino banso balandi molimo tata mokeli ezali sikoyo ezali nini soki tokonsidere bongo kiti ewuti Chine eye na menuisier ya Congo Asali kiti. Wapi likabo Tata Mokeli apesi biso oyo tosengeli tolula? Oyo ya menuisier ya Congo. Oyo ya Congo. Mpo ye nde aza na molimo oyo Tata Mokeli apesi ye ayeba kokanisa kiti wana ezalela na boye. Ntango azosala, makanisi na ye ezokɔta na mokili ya molimo na biso, ezopesa na nguya na kati ya kiti yango. Nzoka oyo kiti ezowuta Chine to ekowuta na Europe, Soki balobi ke balingi batinda yango na Congo, ndenge nini tokozwila misolo na Congo? Omoni? Donc kiti wana ezoya na molimo ebimisisa bino misolo ekende kuna. Me ya bino ya awa sikoyo totuni tozokoba kaka na esika ya bato ya mayele. Sikoyo ba politiciens ya Afrique bazwi misolo bake kobomba na poto epai ya bato ya Conference de Berlin. Ozwi mbongo na Congo oke kotya na Belgique, ozwi mbongo na Centre Afrique oke kotya na France, ozwi mbongo na Angola oke kotya na Portugal. Hein? Elingi koloba nini? Boza ba gouverneur pe ba administrateur ya colonie. Parce que tango bango bazalaki bazozwa misolo bake nango kuna. Bango bazozwa bana na bango batinda kuna. Bino pe bozozwa bana na bino bozokende kotinda kuna. Bozokende kobombama kuna mabele na bino yango wana ou bien boke komitika bawumbu kuna. Nani oyo akoki koloba te na mikili ya poto ye aza na liberte ya kosala nyonso oyo ye akoki kosala? Awa misolo ekokende na mikili ya poto, ata oke na yango basanduku na basanduku ekokende. Kasi misolo ewuta kuna, ata ozwi ba millions kuna, ekoya te awa. Mindondo ezali. Dejà bakoma ko limiter bango ba transfert na ba na ba agence. So, bozomona biloko nyonso. Et puis kutu ekomi lelo bakotuna yo misolo wana batindeli yo okosala na yango nini? Soki mpo opesi ndimbola te ekoya te, bakangi. Hein? Yo moko mpo ozotinda misolo otindi yango kuna na mosala nini? Motif. Mpe batie plafond. Hein? Plafond suka 2500. Okokende likolo te. Hein? Est-ce que na 2500 moto akoki kofinancer terrorisme? Te. Donc bomoni ndakisa. Sikoyo yo oboti mwana na yo. Yo moko nyokwami na pasi awa na bowumbu. Sikoyo ozwi mwana wana otindi ye na ancien metropole na bino kuna. Hein? Po akende osala nini? Akende okoma mokonzi kuna? Mowumbu lisusu. Mowumbu. Toza na ba ancien joueur na biso. Enfin, tozwa nano liboso, oyo ingeta tozwi ba, ba meilleur na biso. Touti otinda bango bakeke na poto kobeta bale. Suka bakomi ozongela biso awa. Awa azobeta na première division, ake na poto deuxième division. Hein? D'abord, bino bozomona yango normal, mais psychologiquement, aza ya kokita. Joueur ya deuxième division. Donc balingi balakisa bino kaka ke na Afrique boza na ba meilleur te. Moni? Mais nzoka toza na ba qualité oyo eleki bango. To na mokuse kozanga botata mokeli nde ezonyokola bayindo tozondimama te. Tata mwasi Mvale, tata mwasi Mvale alobi bon ngai nayebi eloko moko ya malonga ndakisa soki okamati lokasa oyo opakoli boye esalaka boye. Soki tozwi ndakisa elambeli oyo ekosala malamu te sante ya mutu na esika mutu akende na hopital mpona kozwa nini traitement ya tension me ngai nayebi elubu kaka ndenge ozolia bongo yoka motuna bazotuna eske esilisaka me mundele hein? Ata mamiki yo traitement ya 2 ans baza nango d'accord. Bino bozoyoka moto azotuna moto eske ndenge bakoko na biso batiaka bien bayindo nde batraitaka bato omona 1 litre ya kisi eske bayebi bokalkule dose sikoyo tuna ye dose eza nini mais dose eza mesure dose eza kaka nini mesure hein? Omoni biloko wana pasi ntango tozoya mpo topesa bino ngala ya mituna mitoli bobenda bana kaka matoi consideration ya valeur ete maye mazobima na batata mwasi na banoko na baninga na biso na quartier bisika tozali ndeko na yo azokela sapatu lula nanu sapatu wana ndeko na yo azokela eloko boye lula nanu yango soki toluli biloko na biso nde bato mosusu bakopesa yango mpe lokumu. Ntango nyonso tokomityola, tokotyola baninga na biso, tokoyinana, tokoyina bolamu ya baninga na biso, tokomata te. Tokomata te. Bosantu eza epai ya mondele te. Kisatana nde eza epai ya mondele. Bosantu to bolongo eza na kati na biso bayindo. Wana soki tokokoma na biteni wana nde ekozala malamu. Boyebi ntango tozoya tozosolola lisolo moko boye na, na, na tolobi boye moto mwindo aza kaka na pasi makasi. Uh, mundele alingi atekelo masango, moto mwindo mpe aza na masango na ye. Sikoyo mundele asali boye Abi nakotekelo 1 kilo ya masango. Sikoyo alingi ateka yango na talo makasi. Akamati mai ati yango na sani moko to na linzanza, amesure yango na eh, 1 kilo, alongoli ndambo ya ba gramme, donc atia yango lokola 950 gramme ya mai. Azwi sikoyo lutu ya masango ya 50 gramme, ati abaloli, akangi mofinuku, alobi potopoto nazotekisa 1 kilo ya masango ya potopoto ya masango. Apesi sikoyo talo ya 1 kilo, nzoka azopesa talo ya ya 50 gramme ya 50 gramme ya masango oyo atiaki na mai. Omoni lelo bato bazokende komela masanga eza banini bazokende komela bamai te mm. ya tieka mwa produit moke mm. me mai na bino moko nde bazotekela bino bango bazovwa mawa ya kosakana te omoni sikoyo soki olobi te osala 1 kilo ya masango ya poussière obanda kotekisa wana ekotula me 1 kilo ya 50 gramme ya, ya masango batie na mai mm. babaloli na moto batie balobi potopoto ya masango 1 kilo bokowela kosomba wana mpe na talo ya likolo. Sikoyo nani aza komiboma? Biso moko. Matondo malobo mboka bino. Matondo bandeko balandi, toza kopusana malembe malembe sofre toyebi ke boyebi sikawa makambo ebandi e, e mpo banoko oyo bakumbaki na bankutu nde bandi sikawa kofungwama. Noko Mulopwe bakotekelaka bato 50 gramme na lutu bati be na mai me bateki na motuya balobi 1 litre ya masango 1 kilo bolimbisi mai nde kopese kilo wana na lokola batie 50 gramme ya masango mm. eh, na linzanza sangisa basangisa na mai eke 1 kilo nzoka 50 gramme be ya masango basangisi na mai esali potopoto. Ekolobaka bango noko botali na mobu koto ibale na zomi na sambo soko tobobosani te bongoli ya biso elobaka bango na esongi ya nzila ete bilenge bolamuka moto oyo abemi liboso wa bino aye na bomoi te kasi aye bongo na kufa ebendi makanisi ya ngai bakali na bakasi Bamokutaki na ngambo ya, ya mboka ye tozali penepene ya bango mm. Namokaki lokole ekobeta mpe mbonde ekoganga, bakolela makili mai mai na miso ete tosali iso kati ya mokili yango batindaki tosala mabina ya loketo eyebetaka kokasuka mboka mbonde eyi babina mabe bana bana kasi oyo bomolobi ete soko topakoli mateya topesi mokongo bamokombi yango mm. Babinaki mabina ya bato ye wana, bakilaki bilei, bakendeki bangomba, baboyi bokoko, baluki bonzambe ya bapaya. Mm. Mokolo boye lelo bamituni motuna, pasi ekobutwa se kobutwa, nini oyo bamosali te? Mm. Basinga ya famille kata balia tata mwasi eh, vale mm. ayi bongo ndoki mm. noko mbongo mbongo kuna tomonaki ya kofungola kanga molimo na bango bwaka na bisika bikauka bikauki mm. bamosali biso baoyo tobimaki maseki okati ya bongo mm. lelo bana bakomi komituna ete esika bakendeki mm. emosimbi te mm. nini basali te toye epai na biloko basuka mboka Bana bamituni motuna nini oyo basali te bakili bilei bakati balien ya famille bamati likolo ya bangomba batangi bitelo ya milai bitelo ya milai bamosali yesu batindaki bango basala bima na balabala babimaki na balabala kasi bana bakomi na suka bamozongi epai na biso ngai nabi oh, oh. biyano epai na biso ekamatami te koko ya suka ya mboka nde akwami na mpifu ya biyano nini basali te maloba epai na bino Matondo mingi. Soki bango moko basosoli ete esi basali nyonso kasi bazwi biyano malonga te, elingi koloba batika yango. Mpo soki nganga alobaki na olia likasa boye, olie esimbi te. Alobi na yo okende kobwaka nzungu boye, oke obwaki esimbi te, okende soki longola bilamba, soki sala boye, soki zongisa boye, nyonso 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 oyo balobi na osala osali, mbano ya malonga eza te. Sikoyo bayebi so lisusu osala bongo, ndima kosala. Tokolikia tolobaka boye ntango nyonso bakosambela mpe bakobelela milimo ya bapaya, ezala nkombo ya Yezu, ezala nkombo ya Mahomet, ezala nkombo oyo nyonso eza ya bopaya, ezala Buda, ezala nani nani nani, oyo eza na boyindo te, eza lisuma mpo tozangi yango te. Koko na ngai aza moyindo, tata mokeli na ngai ayebi ete ngai naza moyindo mpo nawutaki epa koko wana. Ntango oyo ngai napakoli mpe nakalingi suki, nafingi koko wana, nzoka ngai nasalaki reproduction involontaire parce que moto alingaki nabotama moyindo eza kutu mpe koko yango te oyo abotaki ngai, kasi ezali tata mokeli oyo akelaki ngai nde alingaki bongo. Bino si omona manga change identité? Si asala yango, atikali kaka ndenge bakele nde bareproduire ye. Est-ce bino bozotikala mpe ndenge bakoko na bino bareproduisaka bino te? Bochange identité, yango nde liwa na bino. Bokomi na baprénom. Prénom liwa elingi koloba biso tosepeli mpona koyoka bango balobi nini tosali te, tosali nyonso epesi résultat zéro. Sikoyo faut tuna mpo na nini nasali nasali nyonso, résultat ezali zéro. Mpo olandaka bapaya, olulaka kimundele, ki asiatique, ki européen, ki arabe, nyonso oyebi. Mokolo mosusu awa mindele mpo batekisa, baasiatique mpo batekisa biloko na bango, basalaki ndenge nini? Batali awa awa bato wana baza mayele, babengisi Papa Wemba na Asie, na Japon. Papa Wemba akei, ntango azongi awa baye kolata nini? Takero, kikushi. Eh? Omoni sikoyo bino bobandi kolata style ya baasiatique. Omoni publicité boye kosalela bango sikoyo na mboka na bino, bakaza moto, eh? Bayoji ya mamoto. Eh, Yoji ya Mamoto. Yoji ya Mamoto aza congolais te, aza moyindo te. Moyindo. Eza bango bazosala publicité na bango ndenge bozolata baVersace, bozosala lokumu ya bato wana, boza komiyina bato wana. Sikoyo bayebi te so basali bongo bakotiseli bino milimo na bango, e milimo na bango ekozala likolo na bino, ekitisi bino. Sikoyo nde na motindo wana nini tosala? Tomipesa valeur. Omoni, lata kaputulu, lata dipia, lata nlele, hein? Lata kinkutu, omoni, lata bibada, omoni bongo. Kasi soki ezali na eleko oyo, eloko tosengeli tosala, mpo tozoloba awa likama toza nango, tozopusana. Soki kaka Chine na États-Unis, mpo biso tozomona eloko oyo ezotikala wana, eloko oyo ezali kala te, ezolinga edéclenche. Mais tata mokeli balongo na bakoko na jugement spirituel, mpo tosi toyebisaki bino ke mindele kuna baza déjà condamné mpo bauti na résidence surveillée. Sikoyo bazokende mpenza lokola bazoyoka te, bazokende basanction. Est ce que bino mo bozosentir te ke États-Unis azokebisa Chine mpona Taïwan? Sikoyo Chine mpe ayebisi États-Unis keba kaka mpona Taïwan yango. Koswana ndeko ya nini ya bitumba? Est-ce nani Taïwan akoki kozala goutte oyo ekofaire déborder vase te? Ozomona nzoka soki bitumba ebandi entre Chine na États-Unis, boyebaka ke bitumba yango wana nde esika bakolukela nani akozala mokolo, mpo États-Unis na bato bayebaka te, États-Unis nde ezali. Mutu ya Europe, empire ya ba européen, yango wana États-Unis. Po oyo eza ko constituer États-Unis ezali Europe oyo bakendeki na mabele wana. Omoni? Donc échec ya ba mindele ya États-Unis automatiquement eza échec ya ba mindele ya Europe. Yango wana tolobi yo Afrique moto oza kole. Eza lokola omati na nzete, bayebi soki balingi baya kokata nzete yango. Mais mikitela. Hein? Mikitela. Biso mbela tozosala nde yango wana. Bomikitela. Omoni? Bino botuna ngai te, oh, bongo tokokomela wapi? Mais owutaka awa te. Owutaka awa. Place ozala kozala. Soki eza te. Soki boteka lopango. Eh? Mabele esili na Congo. Toki ata quelque part otongi kaka pongi ekipaka na yango te. Soki tobandi te, Afrique ekotongama te. Esengeli tobanda. Totieli bino eteyelo nengo mafuta, bolula yango, bolinga yango. Oh, bana batangaka français te. Oh, mais moto akendeki kotanga français nanu ye moko abebisi. Ye moko abebisi. Ake kobomba mbongo na poto, abebisi likolo ya français. Matondo. Tata mwasi moniama likolo ya nzete wana bozali likolo ya nzete wana bazali kokata, esengeli tokita na lombangu. Malobo mboka bino. Ya solo, matondo mingi tata Ndombele. Mikolo mileki tosalaka mobembo na Mbanza ya Ngungu mpe na Mbanza Sanda. Kasi yambo ya mobembo mona tozosolola na fumu, bafumu bapesi biso manaka, tokokende Mbanza Ngungu, tokokota na grotte, tokokende na Mbanza Sanda, tokokende kuna na Mbanza Sanda, tokokende komona mama moko ya mobange etikali sanza misato to apo akoma na mibu mokama. Sika bana kasi baza kotuna, fumu apesi manaka pe babandaki kolandela mpenza manaka yango ekokisami pe na Mbanza Sanda. Fumu akei kokutana na mama wana ya mobange wana. Bana kasi bakami babi fumu afandi pe na mabele pembeni ya mobange wana. Litomba nini mpenza? Bakosola matoi. Baza kosola matoi bango, bango babale. Koko ntsona. Biso tozalaki na pembeni, bana kasi bazali ebele wana baza koyoka te. Koyoka te. Sika baza kotuna yango likambo nini mpenza, baza kosolola litomba nini? Litomba liye fumu alongwe Kinshasa kino Mbanza Sanda mpo ya komona kaka mobange wana. Balingaki bayeba biyano mpe masolo maye fumu basololaki na kobomba. Na bokutu. Matondo mingi. Ezali bilembo. Ntango toke na Mbanza Ngungu, tosololi na Mbanza Ngungu maye matalaki bomoi na biso na ndenge bakatelaki Mfumu Kimbangu etumbu ya liwa wana na lolenge ya mabe, mpe koyebisa na bato te baye bazalaki na Mfumu Kimbangu na ntango wana batosaki te. Bango nde babebisi manaka oyo ya lobiko ya biso bayindo. Elingi koloba mosala oyo bango basalaki, batikali kosalela Tata Mokeli te, mpo basaleli ba interet na bango. Ntango tosilisi wana na lobala ya Tata Kitemoko, nde tokei siko na grotte. Na grotte kuna tokendeki, toyebisi bino toyei siko na ndako ya Tata Mokeli, mpo towuti koloba na makambo ya kosamba biso na bamindele na baloposo mosusu. Siko tokei epai na bango moko Tata Mokeli. Kuna ntango tokotaki, tokendeki kokuta Koko Mbamba Kalunga, Koko Visolo. Sikoyo ntango tokei kuna, elingi koloba boye, ntango bazalaki koboma bakulutu, nga nabombaka ya ngai koko po ayebisa nga nini tosala soki mokili ebebi. Bongo po koko azalaki na ntango eleka kala, na ntango na bango soki mokili ebebi bazalaki kosala nini. Sikoyo likokisi na yango lokola koko wana azali ya molimo, likokisi fo toyala pa koko ya mosuni. Nde toyaki epa koko mosuni. Nde ntina wana. Mpo soki tosukeli na koko ya molimo, molimo mpe esengeli ekoma na mosuni. Soki tosukeli na molimo seke ebalani te. Mpo na ebalana mosuni esengeli ibe ezala yango toyei mpe koko. Toyei kosolola na koko. Hmm? Maye tosololi na koko visolo na koko Mbamba Kalunga nde toyei kosolola sikoyo na koko. Bana bazoniokoma bakoko, bino bato bozalaki, soki ebendi mindondo esali, tosala nini, basala nini? Nde wana tokendeki kaka likokisi ya kokokisa kokokisa bilembo mpo bakoko balobi, omoni nganga soki atie ekila nganga buka nganga kisi te ya, ya, ya bakisi wana me nganga azosalisa moto soki alobi ekila okolia pondu te mpo yango nde ezoderange yo. Soki bokono esili mpo na olia pondu, esengeli ye a autoriser. Soki a autoriser, mobeko elongwe mpo ye nde atiaki yango. Soki bana babebi mpo na babuki mibeko, sikoyo esengeli tobongisa. Sika makambo nini bosololaki mpo bana kasi baza kolinga bayeba mpenza bozido ya masolo ma bino? Matondo mai tosololaki Bana bazonyokwama. Na tango na bino bosalaka nini? Yango wana bango balobaki, na tango ya bango bakoko bakumisaki botata mokeli na kati ya kolinga kondima na kati ya ndeko no mutu. Tata mokeli aza na kati, molimo ya tata mokeli eza na kati. Na bongo ngai nazongi mpe na masolo tosololaka na Yezu. Yezu alobaki na biso, bino bayindo molimo mosantu eza na bino te, mpo molimo mosantu ezali molimo ya ye moko tata mokeli. Sikoyo ndenge nini ozondima te na kati ya ndeko na yo ete azokela? Omoni maye maza na kati na ye eza ye te, mpo nzoto te, kasi Maye eza na kati na ye nde botata mokeli oyo wana nde makambo tokendeki kosolola na koko eh, ete koko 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 e toyambani na koko mm. Soki navandi na na se navandi na se mpo navandi sikoyo na epai ya mama na ngai mm. Oyo bino mpe bozobenga koko mm. Mama na ngai mpo mama na ngai oyo aboti nga abotami na 1923, koko nazosolola na ye abotami na 1922. Moni sikoyo baza generation moko. Yango wana naza na esengo mama na ngai toyambana tosolola. Ntango tozosolola na ya nkusu na litoi te, ah, mwana talatala talatala mokili elaka ozi kotala komi mpa mama na ngai kasi tosololi na litoi te. Bino bozelaka sikoyo ntango tobanda ko eh? Eh. Eza lokola tosololi nde balambaka fufu. Sikoyo ata nalobi bokolia fufu te, esengeli nalamba fufu ntango bokolia masolo eh, nde nalobi mbuma ya masolo na koko. Tala ntina liziba ekokaukaka te nakobotale. Matondo wana mayele mpe bwanya ezanga lipasa, tomeseni koloba yango. Tata mwasi Mvale. Botondi mingi ndeko Ndombele mpe na baye baza kolanda biso. Motuna na biso ezalaki boye na baye baza koloba batata mwasi botundela biso. Uh, Mfumu na mateya na bino na mateya na bango ba, ba, baza koteya mpe mingi koloba ete mikolo mikoya nzala ekozala, surtout mboka oyo etindelaka biso bilei, soki bapotani tokolia na biso na biso. Kasi balobi totuna bango lokola bazali baye Mfumu Kimbangu asi alakisi bango ke mikolo mikoya nzala ekozala. Kasi nini bango bakoteya bato balengeli mpo ete baboma makambo wana atako bango babomani bango na bango eh, mwaye biloko eya eza te, kasi biso mpe to tozala olie tozala na nzala me tozala deja na kolia. Nini olengeli mpo na koyebisa? Matondo. Biso toza koyebisa bato boye, boyebaka lokola osi oza na mokumba, mokolo okende obota, yeba malamu okoyoka pasi ya kobota. Sikoyo bino bozoloba te tosambela pasi ezala te. Soki pasi wana eza te, mwana akobotama te. Yo sala kaka leyeti libela po mwana wana mpona abotama esengeli kaka olekela na, na mikakatano. Leyeti. Nde yango wana tolobi. Ntango bozoya bino boza komituna kasi tozosolola awa na leta azolanda biso na bino moko. Ntango bandeko wana bakokima bitumba baye awa, nanu tozalaka na ndako zomi tozolia malonga te, bongo 15 ewuti na poto, soki baye tokomi 25, nzala ekokoma makasi. Soki nzala eleki makasi, koyiba ekoya makasi, mabe ekokola makasi, nyonso ya mabe ekoya makasi. Sikoyo mpo tobunda na yango, biso tozopesa kaka ndimbola ezalaki boye. Soki tozongi na makambo oyo elekaka biso na bana Israël eh, na Egypte, ngombe sambo ya bilei, ngombe sambo ya ya mikuwa, do ya minene na ya mikuwa, basemboli yango mbula sambo ya kolia, mbula sambo ya nzala. Bomilengele sikoyo, mpo tomilengele tosala nini? Bazamba oyo etondi na besobe oyo na bazamba oyo bazokende kokabela mindele bagere eh? Biso moko bana mboka tosala yango bilanga, tobokola mbisi, tobokola nyama libela. Po nanu eloko ya liboso tobunda etumba ya nzala po nzala nde soki eza makasi tokozanga mayele. Toza na mabele oyo bino moko boyebi kutu tango bolambaka bozolamba madesu oponi no madesu oyo ya mabe wana olongoli obwaki yango na mayi Okamwe sima mikolo esika yango sima ezali me mbuma lidesu wana ya kopola me azobunda aboti bongo soki obwakaki yango na mabele ya tosala makasi tomilonela tomibokolela do tobanda kobunda deja na nzala ndenge tolobi sikoyo tokɔta na consideration ya bisalelo oyoyo Bana na biso moko bakosala. Bolulaka libela sapato oyo bandeko na biso bazosala. O papa griffe azosala sapato, boyebisa ye papa griffe koluka cuir ya mundele te, mais sepela nano na cuir oyo bandeko no bazosala. Alors ntango bato bazolia bantaba na bameme na bangombe, babanda koyekola kosala poso ya, ya, ya nani cuir na poso ya ntaba na poso ya meme na poso ya, ya ngombe mpo ekobanda koya te, ekosila. Donc biloko wana botya motema, soki guerre mondiale ebandi, bo masuwa ekotambola ndenge nini? Avion ekotambola ndenge nini? Lokola ekotambola te, biso dependance nyonso eza kuna, tomiyekolelaka eloko nyonso ezalaka na ebandeli. Bokanisa te lelo biso lokola tovandi boye, na kopesa ndakisa ebele na kati na bino Boyebaki porte plume na plume kasi ebele pe bayebi yango te lelo. Kokoma oyo lelo bozokoma na stylo à bille. Biso tango tobanda kobanda classe epa bapaya wana tozokoma na nani porte plume. Basali mwa linzaka moko. Ntango babengi yango porte plume, elingi koloba ke ekomeli ya yambo ezalaki plume, lisala. Lisala lokola azali na mwa lidusu, nde babandaki kosala, bazwi lisala ndeke to ya soso, batie na encre wana, nde babandaki kokoma na bamakasa. Kokola na yango te ndenge eye kokoma lelo, ba porte plume wana na ba plume ebungi, Ekomi sikoyo ba stylo à bille. Eloko nionso esengeli bobandela. Meme mokili ndenge bozomona yango boye, mutu abandi na mutu te. Omoni? Mutu abandi na mutu te. Tata mokeli akelaki liboso mutu te. Tata mokeli tango akeli milimo, milimo tango ezoluka sikoyo tata mokeli amikela. Nde bomoni evolution wana ekeyi na ba nyama te eleki na ba mbisi eleki na ba ndeke ti ekomaki esika makaku azali. Makaku eloko sikoyo ezangaki ye koloba. Amelioration ya makaku nde mutu. Sikoyo mutu tango alobi azali reproduction ya mobimba sikoyo nde ya tata mokeli. Après mutu basali su mususu te. Nani aza likolo ya mutu? Aza te. Mutu nde etre oyo tokoki koloba parfait, oyo sikoyo akokani na tata mokeli. Yango wana omoni na banyama nyonso moto akelaka libanda ya mobeko batiela ye aza te. Ndakisa bandeke ya kala soki bazala kosala zala, ndakisa zala ya mwano, moto ayebi ba mwano banda babanda na mokili ebanda ezalaka kaka bongo, pigeon kaka bongo. Kaka mutu nde ayebi kobongola. Akoki kosala eloko boye, asali eloko boye, asali eloko boye. Po mutu azali tata mokeli oyo akokela. Moni? Yango wana tata mwasi, precaution ndenge tolobi bazokata nzete. Awa bomiyebelaka te biloko nyonso oyo to importaka. Tosala makasi tobanda kosala nde bongo sikoyo. Bopesa mbela na leta. Ti kuna na RTNC. L'etat ngonga yango oyo na ba ecole na domaine ya recherche botia misolo recherche ezali kokende kotanga ba buku te recherche ezali kokota na kati ya kolukaluka kososola ndenge nini tokoki biso pe tokela lokola baninga po kokela babotamaka nango batangaka yango na eteyelo te kokela babotamaka nango Omoni, napesa ndakisa, ntango tozo, ntango tokolaka, eloko nini elekaka? Bana ntango bazokola, bomoni kaka mbala moko bakomi ko imiter maye bango bazomona wana. Bana mibali mpe balata, balambaka mayoto mpo a imiter mama na ye. Malgre aza mwana mobali, mais azo imiter environnement na ye. Abandi mpe kolamba. Mwana mwasi mpe azosakana. Lokola amonaka ba maçon azui pe allumette abandi obeta brique nabanzi bobeta pe ba brique na bomwana mm. ndenge ba mikolo bazo donc mwana moke azokola na imitation bopikoli eh, likasa ya kimbanzi bobandi kokanga yango suki ndenge bozomona ba mikolo bazokanga suki mm. omoni donc kokola wana nde esika ezosala te bana wana ntango bazoya bongo soki botindiki bango na mokili wana ya kokela Mpo na age wana bana nioso bakanisaka boye ah nga mokolo nakokola nakosala boye mosusu mpe azokanisa nakosala avion nakosala mpe boye mais mondele asali nini juste l'heure bozokota na 12 ans bolingi bokende 13e année mpo ayebi sikoyo bolingi bokota na puberte akotisi bafoto roman bafilme pornographique mpo makanisi elongwa na motu eya mbala moko na sexe nzoka soki bapelisi yo kaka bilema ya nzoto esili Esili okeyi sikoyo soki okeyi kuna pasi eza nini bokolimbisa ata po tozotangisa tozoyanola mm. Omoni ntango makambo wana elekaka nzoto no mobimba mobimba kobanda na mutu ti na linzaka yango wana nde totransmetaka epai ya baninga nyonso mibale sikoyo tanga combien de reproduction oyo yo olongoli na kati na yo quantité nini ozolongola na kati na yo oyo ozobwaka dans le vide oyo ekokaki evanda na yo to opesa yango na, na mwasi na yo to na mobali na yo mpo eleka na bana na yo. Bozomona? Donc mundele ayebi spiritualité parce que atangaki yango ye mpe. Biso sikoyo lokola tobungisi yango tozoyeba te ke esengeli nabatela etat spirituel na ngai. Sikoyo ntango bana oyo bakomi kokanisa kaka kimwasi na mobali kimwasi na mobali bakokela te makanisi mamoko eke na mbongo eke bamona kolata eke na nini esili ekomi nga naleki yo yo leki esili kokela ekufi nzoka ebongaki ntango tozokoma na, na 13e année wana ya, ya kobotama na biso eza ngonga tokotaka sikoyo na univers na mokili ya kokela Ndenge tobetelaka bino masolo te biso tango tokomi na CO nake kotuna est-ce que bokelaka mituka balakisa bino ndenge ya kokela mituka bayaya wana na, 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 na CO de la montagne bayebisi nga babi te toyekolaka mécanique na kobanda lelo classe ya mondele esili mpo nga nayaka te na mokili mpo na bongo nde nake koyebisa papa nga na kotanga na nga lisusu te papa alobi mpo na nini nabi me soki boye biso bayindo tokokela te Donc tokoti na eta tokoti na univers baye bayebi nga na quartier bayebi ke na periode yango na ntango yango wana nayebisaki bango ke biso fo tokela motuka ya biso bayindo sikoyo lokola ezalaki bitumba entre ngai na baboti nanu bona bandeko na nga mpe bana quartier baboti mpe ya quartier nani azopesa ngai chance ke nakokoka kokela motuka nakokoka mpe kokela nakomi ke fo nakela mokili na ngai ya ngai moko. Bango na mokili na bango, ngai na mokili na ngai. Bitumba wana. Yango wana mokili ya kokela batangelaka yango te. Soki bozwi premier savant atanga na ekole nini, premier universitaire atanga na ekole nini, atanga te, premier medecin atanga te, nyonso nyonso batanga te. Bango nde bambasi oyo bakokela. Matondo tata mwasi. Noko mbongo mbongo tomonaki bino kotala deja kuna nkutu ya mituna nsimbi tondaki malobo mboka bino. Matondo to toyoki ndenge bato mingi balobaka, bazokoloba Mukusu azali prophète de malheur mpo na mboka oyo. Na ndenge nini? Na makambo lelo Leopard a gagné, hein? Leopard a gagné, kasi ye alobaka soki basali boye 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 te, Leopard akoki koganye te, akoki kokende liboso te, toloba akokende mosika te. Toye na makambo ya, ya économie wana, tolobi na ndambo ya masano. Toye na makambo ya, ya, ya économie, tokita alobaka kaka ndenge abia boye, totika banani badendon banini nyonso tu wana eza malamu te mpona biso. Toye na makambo ya politiki mpe abandaki nango awa bake politiki oyo bandeko na biso baza komema wana eza malamu mpenza te, ekotombola malamu te, eza malamu te, ekotombola ekolo te. Makambo nyonso ye amonaka yango kaka mabe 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 mabe. Na boye tokosuka wapi? Matondo mingi. Tokolikia biso tolobaka te ke Leopard akoganye te to Vita akoganye te. Bakokende liboso te, mosika te. Bakozwa coupe te. Vita si akoma te na bafinale, akozwa coupe te. Bo bino bokani soki lelo Leopard aganye, bopesi ye diyaki akoya na Coupe du monde awa te, ekoya te. Omoni mai nalobaka, so bolobi ke aza prophète ya malheur, na regrette po bozoloba na indicateur ya motuka azolakisa yo ke carburant si esili to moteur ezo chauffe, indicateur azolakisa yo ke mafuta esili, yo ozogangela indicateur. Mabe ya indicateur po alobi ke carburant esi ekende kosila, mwinda epeli, kala te okozwa likama, kala te okotelema. Nga naza na nge indicateur. Sikoyo natuni motuna na bango, balobi nga prophète ya malheur. Depuis 60 ti lelo tozwi indépendance, lelo toza na 5e président, nani akoyebisa nga ke na telle période tozalaki malamu? Po ti lelo bandako ya mabele oyo etongamaki na époque coloniale na bacommune lokola Barumbu, Kinshasa, Lingwala, Kitambo, Kasavubu, Kalamu, Njili, nini Ngiringiri, eza kaka bongo. Batata wana bakoki te kobongola. Elingi koloba ça ne va pas ezali. Munganga azoyebisa yo te eloko etungisaka yo eza bokono songolo mungwa oyo oliaka, yo olobi te eh, eh, mungwa eza elenge, kasi okokoba kobela te. Biso tozolimbola origine ya bapasi. Soki lelo bato ya Vita bayokaki, nakoyebisa bino eloko moko ke lelo président, ancien président ya Vita, général Tango Fort, elongo na entraîneur Ibenge na gardien nani Lukong, bango misato bangai basalela bango monument. Po Vita azalaki na chance ya kozwa coupe wana mbala misato elandana. E soki botali bazali baye bawumeli makasi na gloire pe lokumu na kati ya Vita yango. Pe na bandi na bandi so tobosani te président Tango Fort azali oyo awumeli makasi koleka ba président nyonso, lokola pe entraîneur, lokola pe gardien. Omoni? Alors tina ezalaki plus spirituel, nga aza nganga te, nga nazolimbola depuis 2013 ete na esika tokomi Vita asala mosala na ye ya, ya, ya 4 janvier. Soki asali yango ekokumba mboka oyo na libération spirituelle. Nanu sportif, soki toke nanu na, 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 na liberation sportive, donc na ngambo ya football nde ekosunga mpe kolamusa makanisi ya ba Congolais. Donc nazolobela plus na problème spirituel, mais mbala mosusu entourage oyo ezalaki na general ba comprenaki nga malamu te. Omoni nga nazomema bango na kopose ba acte ndenge moko ba dirigeant ya Leopard bamonaka. Donc problème ezali nini? Ya pasi ezali soki ezalaki Claude Leboy, ah, na, Leroy, eh? Leroy. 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 Ah, naza roi ya biso te. Ye nde moto ayaki koloba bake soki bolati varese ya pembe bokomona boye nde bakowela mbango. Pasi na biso. Ngai naza africain, naza na sentiment ya Afrique, mais naza na mission mobimba. Nazolimbola omoni awa ndakisa yoka naza prophète ya malheur, mais nalobaki ke soki avant ba election ba politiciens na biso bavandi esika moko te bayokana, election ekobota mbuma ya malonga te. Sikoyo tomoni nini? Election esalemaki te. Resultat ya ba election mbuma na yango peuple a goûter te. Mais sikoyo tokomi na nini? Na kobendana entre ba politiciens. Mais nzoka soki bayokanaka na ntango yango wana mpo ba organiser ba election, président oyo abimaki na ba election bango bandime bango banso balingi mpe bazela basunga ndeko na bango ti soki akokisi 5 ans. Après 5 ans batali bilan na ye, soki amérite deuxième mandat ake na deuxième mandat, soki amérite te amérite te. Est ce que tozokendela bongo? Nayebi te so bozosentir te ke peuple quelque part pa lembi na bapoliticien. Eyembani na banzembo. Ozomona donc bazomona susu te sikoyo basala nini. Nzoka toyebisaki bango te biso tozolandela manaka ndenge moko Leopard akoki koganye, me bato esika nazoloba wana natie mai na monoko te. Soki Leopard aganye, komeka no to ya koloba ke papa Nkusu to prouve yo, nakoyebisa bino kaka bokende match oyo ekoya. Moni bokende match oyo ekoya, nga bokoprouve nga te. Mpo nini? Nga nazolobela bino na part na nga te, na part ya tata mokeli na nzela balongo mpe bakoko. Boyebi napesa bino ndakisa Leopard ntango azwaki premier chan, eh? Ezalaka le 8 mars. Ah, ezalaki le 8 mars. Le 8 mars. Leopard azwi, toyebisi bango moni azwi yango mpona mokolo ya liputa, lero yango baza kolata maputa. Kolo liputa Mfumu Kimbangu abotami le 9 mars. Batieli nga tembe, balobi o bafukamaki batie mabolongo na se, yango wana bazwi coupe. Nesi bango matondo, bozwa oyo ezoya. Omoni bozwa oyo ezoya. Mokolo mosusu kaka Leopard ezobeta, lere bamoni aleki akomi na quart de finale, bato ya nzete ekauka balobi o mama Marie alakisi bango, eh? Soki Marie alakisi bango, Leopard azwa na coupe, batambola ntina Limete. Naloba lokola kaka boleki na télévision bongo oyo ezoya boganye totala. Mais sikoyo mpe babi Israël déjà abandi bilembo, président autaki Israël, ebandi kokenda mwa malamu, tombe ya Jésus ezali kopesa mapamboli, Léopard aza kopesa espoir ya mondial. Apesi espoir akende oganyele mondial, oya na coupe. Eliki ezali Hein? Esika bilaka ebanda. Tala ya liboso nanu, hein? Mbala mosusu bato bazoreve, à moins ke bozwa baor nyonso ezali ya bopesapesa bato wana lokola bacorruption. Bato wana baza na mayele oyo ya kokase biso na 92, soki nabosani te, 92 Cameroun akomaki na quart de finale, aza koaccéder na demi finale, période ya ba Roger Mila. Hein? Est-ce que boyebi ke FIFA pena basala donc manœuvre na balolenge nyonso fo bakase Cameroun, ekoma ntina makambo ya bavarese? Ah tata, bino boye bakalikile ebetamaka kuna te, bamatisa pena. Donc eloko toza nango awa, boloba te Mfumu Nkusu, nalingaka mboka, nalingaka bato banso, naza lokola monganga, nazolimbola po ata coupe wana, soki tolobi ke coupe wana tolingi mpe ya na mboka na biso, kasi kolandelaka baplan oyo bango basalaka, bino mpe bokosala contre plan te. Ozomona, mais d'abord tozali faible ndenge nini? Bango kuna bako aligner ba joueurs na biso moko lisusu kuna na mondial yango pe bayebisi biso ke bana oyo baza na ba nationalite na bango kuna bakoya kobeta koto te. Moni? Nzoka boyekola force ya leopard na biso ezalaka ndenge nini nsima ya kopola na Ghana lero wana toza Lyon topoli na Ghana 2-0 bazosala Black Star do bazosakana Mobutu aza na stade Mobutu ntongo etani abengisi bana oyo nyonso bazalaki na poto bamuwawa bakondo kabamba Nicodème Kabamba bakasongo bayaka mwa ebele bakilola abengisi bango batietietie bango na baekipe awa abengisi roi pele awa mpo na préparation omoni nani leopard wana nde eke kobeta sikoyo coupe d'afrique oyo bazwaki na 68 na, na nini ethiopie na addis abeba na 70 bakatani na wadmedani na soudan nde babengani andre mori entraîneur wana baye kozwa vidinik Sikoyo lokola vita ezalaki sikoyo makasi vite po vita ya 71 ezalaki selection oyo ya Kwete azwaki ba joueur na ba equipe oyo mosusu omoni ba renforcer sikoyo bokasi ya vita eke kosala sikoyo bokasi ya Leopard moni bake 72 bakatani na, na nini na, na Cameroun 74 baye na coupe po Vita pe azwi coupe donc masolo wana eza biso tozopesa bandimbola politicien okotiela ye elikya na nini moto azolinga abimisa bato ebele na balabala mpo mindele bandimaka aza populaire mm. Hein? Sikoyo okotia elikya na moto ya ndenge wana ndenge nini mpo ye moko nanu mindele oyo bazonyokola biso avant azwa decision akozala na, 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 na nini na, na union sacrée to te ake nanu na Belgique masolo bakosolola na Belgique na babelge yango nde ekopesa ye mokano ya koloba te na kokontinue kozala na, na union sacrée to na kolongwa sikoyo politicien oyo ake kozwila avis na Belgique Hein? Elikya nini bokotia ye ah. Elikya nini? Awa eza soki otosi makambo ya, ya ba ancien métropole te. Ok, Idriss Deby babomi, Mzee babomi, Kadhafi, hein? Kadhafi babomi, Mangufuli babomi. Hein? Soki bakoboma te balongoli yo na bokonzi, hein? Babomi Sankara. Nzinza. Hein? Donc bongo. Hein? Matondo mingi, biso tozali prophète ya bonheur. Moto azolakisa bino bolamu tata, ke soki olingi obonga eh? sala boye sala boye sala boye. Tozali ba prophète ya bonheur, tozoluka bolamu ya bayindo. Eloko bato basengeli koyeba, omoni esongi ya nzela ndenge azala boye butu nyonso nakanisaka kaka mpasi ya bayindo ya kokende komona moyindo asombela bana na ye fufu na machine fufu ya diatabombi mama wana na bolingo aza nango na bana na ye me mpo azangi mbongo ake kosomba fufu ya diatabombi esala bino mpasi te na motema azolesa bana na ye bokono mpo azangi mbongo Yo na ndako na yo ole fufu ya kitoko. Nzoka mama wana soki tobandaki ko produire fufu awa ya mingi nazala moins cher, mama nakolia fufu wana te. Tala lelo na Equateur, Libanais moto akomi ko importe nini kokende kozwa masango na interieur na fufu mpo atekela bana mboka na Mbandaka. Libanais Hmm? L'etat na biso apesi ye liberte wana bozomona yango normal. Mais nga prophète ya malheur na koloba bo encourager bana mboka mpo nga aza prophète ya bonheur. Moyindo azala malamu, ye nde akodefisa kasi akodefa te na bambula ekoya. Matondo tokolonga etumba. Mfumu bauti koloba Vita asala mosala mwa ye ya le 4 janvier. Le 4 janvier Vita asalaki abetaki bale apolaki mosala nini asalaki? Apola lisusu. Mosala Vita asalaki kopola wana ya Vita ezalaki programme na mokili ya molimo. Ba supporters ya Vita nde ba declenchaki independance. Elingi koloba club wana Vita ezali club ya independance. Omoni? Soki nazongeli manaka mpo na nalimbola nini yango ezala mpe esalaka nga mpasi. Schéma ezalaki boye. Soki Vita andimaki manaka topesaki bango, toyebisaki bango programme ya mokili ya molimo ezali uh, batieli bino ba pays arabe na parcours na bino mpo na periode oyo toza na etumba spirituel na baarabe donc baarabe bakoki kolonga biso te wana nzoloba ya periode wana mpo mm. sikoyo lelo bakoma na bango mpe koganye mpe vita yango mm. mais na ntango wana bakoki koganye vita te e esali ke bainexplikaki bakomite ya vita bazoyoka ngai ndenge tosololaki na bango batieli bango mpe bekipe ya baarabe Ozomona sikoyo soki Vita parce que ezalaki kaka faut azwa coupe balinga babimisa secret ke ya solo tolongi mpo tokokisi maye Mfumu Nkusu ayebisi biso. Na ngambo mpe ya Leopard basali yango, Leopard mpe alingaki azwa coupe. Sikoyo banga basosola ke soki tondimeli message ya Mfumu Kimbangu oyo ya 4 janvier Tolongola ingratitude, tozala na gratitude, tozala reconnaissant envers population oyo ebundaki. Po tala preuve ndenge totosi maye Mfumu Nkusu alobi, Vita azwi coupe, Leopard pe akomi kozwa coupe. Ozososola bongo? Elingaki emema biso sikoyo na consideration ya tango ya politique ya periode wana. Po politique ya periode wana ezalaki il faut mindele baya kofuta biso, baya ko indemniser biso po ezalaki periode ya contentieux. Mais confiance elingaki ebimela nano na makambo ya bale selon mabongisi ya mokili ya molimo. Sikoyo le fait ya bango koboya ekomi nini? Ate aliaka mbongo ya Kabila, ate aza boye, aza boye. Donc tolobi bosali rate. Lelo contentieux eza te, mobulu ezali. Nzoto ya Mbuta Lumumba ekoya. Mais ezoya te sikoyo na cadre ya ba contentieux. Omoni? Nzoka na contentieux ezali faiblesse ya Europe. Bino bokanisi tokomelaka tata mwasi tokomelaki pape na periode wana pamba pamba te. Tokomeli ba dirigeants européens na États-Unis baza na mikanda na biso tokomelaki ba en fonction ya periode oyo tozali na makambo oyo ezoleka wana ndenge bozomona na prévision ya troisième guerre mondiale nyonso toyebisaki bango bien détaillé. Donc V-Club eloko asalaki ajouaki rôle na ye na indépendance na mokolo yango mpo azalaki ekipe ya bayindo. Lelo ezali lisusu te que V-Club akende kopola, mais V-Club a jouer rôle na ye, azala reconnaissant na 4 janvier na ye, azala reconnaissant na Mfumu Kimbangu na population oyo esalaki mosala na mokolo. Bolimbisi noko mbongo mbongo tomoni noko tambi nkutu ayaki na yango naino efungwami te nsafu ekolemba po tosilisa likambo oyo ndenge ndenge nengwa nzikonzi alobi mm. uh, sikoyo boye tokomi lisusu na likambo yango mm. leopard ye wana akomi na nzela mpenza mpo akende na coupe du monde toyebi te bokozala na likambo ya koyebisa na bakambi mpo ete bameka kobongisa yango mpo nzela ezala kofungwama. Matondo. Omoni kisi ya niongo eza kaka kofuta niongo. Tozali na ba meilleurs joueurs, ba meilleurs entraineurs, ba meilleurs ba meilleurs. Boke ba nganga, boke ba marabout, bokeyi ba magiciens, boke na batu nionso esimbi te. Formule ezali simple, simple penza. Ko reparer kaka. Nalobaka bozui kaka ba anciens wana baye, biso tokolimbolela bino eloko nini bokosala na ba anciens, elembo nini bokosala pona maye bosalaki ya bato ya mboka esili nango. Eza kaka lokola mwana azobela rate. Moke moke makila esili, moke moke makila esili. Yoka nkele ya kosimba ligorodo. Balobi te mama wana asalisaka akozwa ligorodo, akokata nzoloko na libumu ya ligorodo, akati pe nzoloko na libumu ya mwana, apakoli makila wana, batiki ligorodo akeyi. Eza simple, ligorodo akotikelo makwanza te. Hmm? Somo. Eh, somo, mwasi oyo azoluka kobota po aza na posa ya mwana, ata pau oyo balongolelaka salite ya, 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 ya bana, soki oyebisi ete olia biloko oyo batie wana. Po bota akolia po aza na posa ya mwana. Oyebi miyoyo ezalaka nkele te. Soki nanu oboti te nkele ya miyoyo. Kosimba salite nkele. Mituna mama oyo abota azobenda miyoyo ya mwana na zolo na monoko. Omoni? E akamati pe ntango azolongola salite ya mwana natuna ata batata mwasi nani nanu asimba bosoto ya mwana te? Omoni? To omoni eh, nkele soki ezali ke nkele nde ekobikisa moto mikolo eleki atoyebisa bino omoni ngolo avandaka na potopoto mm. okosimba potopoto mpo na ozwa ngolo me ye moko ngolo aza potopoto te mpe aza na bosoto te aza peto lobiko ya mwana eza na nkele te eza na bosoto te sante ya mwana ah moboti azondima bapasola mwana na ye Po abika, somo wana ya kopasola mwana na, na somo ya mwana aza na appendicite, operation ya appendicite to hernie na nzoloko mpona bapakola ligorodo, wapi esika somo eza makasi nano na, na eh, parce que na operation mwana no kutu bakoboma ye akoyeba susu te akomi inconscient bako reanime ye po azonga me na nzoloko tsa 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 esili nango kaka tata noko tambi fongola mikumba matondo mingi noko botale nakopesa biso maloba liboso ya koko ya suka mboka biso epai wapi towuti na mboka mm. Masolo moko ebetamaka mokolo na mokolo. Soki bazoloba likambo ya culture, totalaka kaka mingi mingi miziki. Mm. Bokoka oh, bandeko na biso bakombata baza na poto fale batika bandeko na biso bazokende kobeta kuna mpo batombola culture ya mboka na biso. Biso mpe elekelaka biso. Ah, culture yango ezalaka kaka mabina, culture yango ezalaka kaka eh, mwasi ndeko bandeko basi batikali eh, balati biloko oyo ezangi mpenza ntina na miso ya bato, yango wana nde culture. Na bazebola mpe batiyaka yango na moto. Na kati ya biloko wana. Babale. Kasi na kolala na kolamuka, mopepe moko mpenza ebotami mpe bandeko na biso bakombata koko balingi susu te bandeko na biso bakende kobeta kuna. Bazo reprocher bango, balobi te culture eza miziki te, mpe bazo reprocher bango ke miziki esengeli ebalana na realite oyo ezoleka na kati ya ya mboka. Bandeko bapresedaki biso batunaki mituna par rapport ya nzembo ndeko abeti mingi mingi, tolingi toyeba koko Miziki esengeli ebalana na etat ya bato baza na yango to miziki eza kaka ke oyo nyonso alanga nzembo akutani nango na ntango wana akoki koyemba na ye mpe ayembi mpo oyo tokomi komona na kati ya mboka mokolo na mokolo ekomi kolekelela biso ndenge nini culture yango ezalaka kaka mwasi batiki bolumbu azobina kokameka nani kopesa biso biyano nete eteni wana boza na biyano botuni biso kaka tika kaka toyanola bango mpe baza na biyano na bango miziki eza nini omoni kaka ndenge oza yo yo moko boye soki likambo moko eyeli yo ya mawa banzembo nini okoyemba na monoko no maloba nini obanda obimisa ya mawa soki sikoyo makambo ya kanda maloba kanda bongo soki ya bisengo tala kaka moto azalaki na nzala eh? Nakozwa mbongo wapi hein? Mokili ya Nzambe pasi na pasi. Me mbala moko bayeli mwa biloko ale omona kaka bosifle ebandi na monoko hein? Pe kaka Kinshasa kiese yaya po azwi eloko akolia to amoni eloko moko malamu. Donc musique Eza bongo, elandaka evolution ya societe. Tango balobi tokomi na authenticite, ba nzembo nini tokoyoka? Ae nakomitunaka Nzambe o, nakomitunaka o. Ee sangwema, likambo ya mabele sangwema. Tala bandeko na biso na Rhodesie, tala boye, tala boye. Hein? Musique ezolanda bongo. Omoni bato nyonso bazolanda temperament ya tango wana na maye bozo vivre na periode wana. Est ce que biso na ngongo oyo toza na posa ya kindumba ki mwasi na mobali? Te. Toyebisa bino eloko moko na 1980 na 1980 tozokota 81 mpo na bana basi oyo bakobota bana na serie 8 9 bana basi oyo babotami na ba 60 mpo bakobota bana ya bilaka, batielaki bango nzembo nini? Bitambola tambola ezangi tina okomi nde fula fula matete yolo ngaba masina lipopo o mboka monene zone 24 okosilisa mbula nini hein? Nzembo wana ewuti epa tata mokeli eye pona ko preparer ba jeunes wana batika bitambola tambola po bana bilaka bazoyela bango. Omoni? Na 70 nzembo eyaki po ba jeunes bamibatela eh? Nazali nano mwana nakokebisa nzoto na nga eh? Ba patron na ba mbongo ee bakosopa ba jeune na meeting bazali nde kobebisa mama. Omoni mosala ya nzoto ee na boy mosala ya mpunda ee na boy Nakobebisa nzoto nazali nano mwana nakobebisa nzoto na nga ba patron na ba mbongo die manzoli nzonzo ba jeune na meeting ya ma manzoli nzonzo elubu ya ofele die manzoli donc ntango bazoyemba yango bazobake ba jeune bazobebisa bana basi ba patron bazokende na bambongo bana basi bazokende banzoto na bango pamba pamba na masolo ezangi ntina ba jeune na meeting yango ezosalema ti lelo donc omoni nzembo elandaka soki balobi te ndenge oyo ebongi ba jeune ba musicien lelo bayemba ba politicien eh, botika koteka mboka na bamindele ba politicien eh, botika kowela na bino na bino ba politicien eh, botika kobebisa mboka na biso to mokili na biso bitumba na est kuna bozolanda tele vuvango te na kinshasa bakoki kosepela te soki na est bitumba ezali mm. eza bongo réalité yango wana hmm? donc musique elandaka état de santé mpe tempérament oyo bozali na yango musique ebetamaka mpo na bongo eza te ke guerre ezali awa bino bozoloba kolo azosala bozobina bandombolo mm -mm, mm -mm. Po nga na ndimi te ke soki province moko ya France eza attaque ke na Paris bakobeta musique ya ambiance pe ba casino ekosala. Na ndimi te. Ba français nionso misu na bango ekozala kuna. Eza kaka loi ya nature te. Oyebi Koko Tambi liyanzi azo menace yo na butu nayebi te soki okanisaka zolo to okanisaka mutu soki neti olamuki na butu wana makanisi no ekozala kote nini kaka kote liyanzi azali bongo ndenge nini bino na est kuna desordre ezali bino na Kinshasa makanisi ekende na kopo ekozala te wana oza mutu te Etat d'inconscience nde esalaka bongo. Donc soki bomoni ke musique tozo traverser periode mosusu, musique pe ezobeta mosusu, ezali etat d'inconscience. Bayemba ba nzembo pona kolamusa makanisi ya bato. Par ci par là ba wenze, par ci par là ba bafulu. Hein? Pona kolamusa makanisi ya bato. Sodoma na Gomorrhe. A ngai nabuka biki mwa kala nani akolinga ngai ye Nzambe ya mpungu bandela mokili batuna soki nani akondima azala na famille ya abotama na famille ya pauvre ye moko amilobeli ngai te omoni banzembo ebongi babetelaka bilenge eh? yango wana moni mwasi mobimba na mibali ebelengo nzembo moko mpe ebeta bongo eh? Fumu kusa bozwa maboko te. Mais mpo nini te? Donc nani makanisi na loyembo makanisi na loyembo mais eza eloko monene. Tokobengaka bango koko ya suka mboka. Ntina totikelaka bamboka oyo toutaka toyaka mpo ya koko suka mboka nde yango. Noko Botale, nalingi kosenga bino nzela kotuna koko ya suka ya mboka. Mikolo ibale isato emoleki fongola fongola mokumba wa eh, okozonga nango te fongola etikalaki mwa nabanzaki nzoi nzoka nde ibongo atako etsubise nde mm. ekopesa lobiko na baye bakolanda biso mm. mapata nsima ya bokamati mbongo mibeko to mikano ya bayi politiki na bayi baeklezia ya kosuka mboka biaka baeklezia bapaya mm. katoliko mpe misioni bamosanganaki na etuluku ya bayi politiki ekolo ya biso Bamotambolaki. Na ngonga ya zomi ya mokolo yango ewana, mvula enoki kobanda ngonga ewana mm. kino na bosukisi mokolo. Mm. Kasi na ngonga ya 19 emolekaki bongoli ya biso. Bato bakobenga epai na epai na likolo kuna na, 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 na mapata mwese mpe lukongolo esalami cercle ya monene. Okati li yango minzoto ibale emosalami okati. Esalaki ngonga ibale na kati ya mapata. Bana bagangi, bana bamoleli, bamotuni ezali nini? Biso bato oyo tokangama bandoki tokosuka wapi? Koko ya suka ya mboka motuni epai na bino, tangisa biso na ye. Ntango inso bokomona lokongolo ekosalema wana na mapata, elingi koloba ete bokonzi ya mboka eza na kati ya bitumba. Le, bon, eloko moko eza na kati ezoleka na bokonzi. Lelo soki tozwi ndakisa ba catholique, ba protestant basangani na bandeko ya FCC, balamuka, bandeko nyonso wana mpo basala marche. Bokoki komituna mpe mituna mbala mosusu. Baye baza na pouvoir lelo nde bazalaki na opposition, bazwaki appui ya catholique. Sikoyo catholique alobaki akokabola bango ntango bakoti na bokonzi. Catholique alobi akabola bango na FCC. FCC. Akaboli bango na FCC. Elingi loba catholique azalaki mpo na bango. Sima lelo catholique atiki bango ake kosangana na bo ye moko abundisaki lisusu mpo abundisaki FCC. Sikoyo ake kosangana susu na bango. Sikoyo botuna catholique je nini azosala. Omoni, toyebisaka bino ete bazali babundisi ya bomoi ya bayindo. Basangani na ba protestant. Eza mangomba ya ba mindele te. Oyo eyaki. Nini ya pasi ezali ya kobengisa baye baza na pouvoir na opposition bavanda esika moko. Hein? Po likambo bazowela eza ya ba election pona ndeko Kadima. Balobi ako favoriser tricherie. Sikoyo po a favoriser tricherie te, eloko nini esengeli kosala? Sikoyo soki bake na ba tricherie, bakosala tricherie, bakozongisa boye po bazowela bango nyonso nani akokota na kiti yango. Sikoyo nani akondima moninga na ntango kiti moko bozowela yango, tala ebele ya bato. Hein? Omoni te ke biso na ngambo na biso totia elikya kuna te, tokende tobongisa ya biso mboka, tobongisa parce que ba politiciens bakobima na kati ya population. Sikoyo tobongisa nde population mpo ba futurs dirigeants bazala oyo bakozala na etat de conscience, mpo bakolinga mboka na bango, bakolinga population na bango. Bokonzi eza na etumba, bokonzi eza na bitumba. Bon, kasi lobi mosala basalaki mbula na mbula bake kobundisa bokonzi wana oyo eza sikoyo na esika Lukongolo elakisi kuna ete bana bazoyokana te. Mokonzi ya bangunza, desordre wana eza mpe na ngonga ekosila na yango to bando kovivre yango de génération na de génération, kolala na kolamuka kaka yango na yango. Na époque ya Mobutu bana bamona yango, na Mzee Kabila bamonaki yango, na Kabila Kabange bamoni yango, président Tshilombo mpe aye azomona yango, oyo mpe akoya kokoba kaka komona yango, to eza na ntango na yango ekosila. Otangi na époque coloniale, falo tanga ye colonisateur ntango azalaki aya ndima ye moto azotiela biso mindondo wana te. Sikoyo ntango ye makasi ekosila, ta mindondo mpe esili kote, soki moto asongisongi akufi. Kimi ekoti. Matondo bandeko balandi, vraiment tokomi kobende bongo suka, kasi bolimbisa mpe nga mpe nafongola nga mikumba nde nazwa mpe oyo nakozonga, soko nakozonga na mikumba nakokoka komemela bana kasi eloko ya malonga te. Totika mikumba ye toyaki na yango mpo tozwa oyo ya kozonga nango na mboka. Nesongi ya nzila lelo ezali kosengama na SV Club batémoigner to bazwa conscience. Mais le 4 janvier 1959 likambo likokisamaki na inconscience, bango moko bayebaki te ndembo na bango na mikado nde kobota likambo ya bonsomi. Me nini lelo ekomi mpo likambo mosusu ya malonga ebotama, esengi bala baconscient. Mpe mpona kosukisa, bosimbaki makambo ya guerre ya este awa, bolobi bolalaka ntango inso na kokanisa mpasi ya bayindo. Lelo toyebi lisusu motango ya bakufi te na eteni ya este, mais constat yali bayi politike ntango nyonso bakolekaka na etando mpo ya bango eze na bato soko misato nde bakufa ya solo, soko mine to mitano: Thérèse Kapangala, Rossi, le vieux Fidèle Bazana, Chebeya na Armand Tungulu. Bango batano nde bato oyo bakufa. Ntango nyonso tokoyokaka na matoi na biso soko bapoliticien baleki, eze bato wana. Mais oyo na butu moko bato bakolamuka bakati soko bato 30 mitu batiki awa banzoto bake kolanda na, na zamba moto akolobela bango te ebandi kokoma mode de vie bolobi mindule eyemba mai mazali koleka na ntango bongo bapoliticien mai mazali koloba na ntango koleka na ntango etali bango te kaka babeti mindule nde bazali na mokumba oyo mpe quelque part bazali konyokwamela nzoka bayi politiki bali eh, bacommerçant masanga ekosalemaka production ya masanga kutu lelo koloba te baaction ezalaki 2 plus 1 mais lelo ekomi action 1 plus 1 kuna bazali kokufa tokomi na suka wana eyaki mikumba nga nayaki nango nde esengaki na fungola matondo na ngambo ya v club basalaki mokolo yango na etat d'inconscience préparation eutaki mosika euh, nakobanza soki euh, ndakisa mwasi oyo aboti nanu te mpo abota mwana ayokaki mpasi ya kobota ezwaki ye mikolo misato mais ye akendeki maternité avant mikolo misato nsima aboti na kolikia lokola ezalaki mbala ne ya liboso mokolo ya mibale ntango akobota mwana ne ya mibale akose refere na mwana liboso mpo abanda koloba te na mwana oyo ya liboso nakendaka mbango sikoyo abandi kotala degre ya pasi alobi oyo yango nakendelaka do nazelana oyo oyo yango kaka nazalalaki kuna me sikoyo ntango amoni na esika oyo akomi bo oyo nde ntango eyaka nde yango sikoyo elingisaki nakende kobota Donc bato ya vita faut ba se repérer na pasi, ba se référer na pasi ya 4 janvier, na événement ya 4 janvier, ba pesa yango lolenge, yango ekosunga bango mpo bakende. Omoni? Po wana ezalaki état d'inconscience, bayebaki te. Mais sikoyo si bakomi conscient ke tobunda mpo na mboka, sikoyo basala nini? Babunda mpo na mboka yango. Yango wana toyeki na bango na 2013 mpo baloba te baza club indépendance, basala acte oyo ekopermettre mboka etambola. Lelo makambo ya est bazolobela euh, bato mitano bakufi. Bato mitano bakufi bazotanga bango mpo ezali likambo ya politike mpo na kobundisa bokonzi ya bango na bango ba politiciens sous ordre ya ba mindele. Omoni? Mpo mindele nde bato bazolinga biloko wana mpo na koloba te non euh, pouvoir oyo ezalaki nde ebomisi bato wana. Me lokola Monisco moto aza kopesa bamandoki na est bitumba ya est eli commandite na pai na bango moko bamindele. Sikoyo ye moko mundele moto azotala makambo ya bato oyo mitano wana sikoyo ye, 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 ye coupable ya, ba, ya, ya, ya commanditaire mpe coupable soki jugement ekozala ya makambo oyo wana ezotalema na est mais moto akokende kobanda makambo ya est nakozala mal vie donc bapoliticien toloba ata marche oyo esalemaki wana Mpo nini ezalaki nango te marche ndakisa totia yango ata ya ram totia ata marche mpo na ba bandeko ya est, bandeko ya est. Omoni bino si boyoka lipa emati basalela yango marche, carburant emati basala marche te. Donc ezali euh, bazali sous gérance ya baimperialiste nde bozomona bamakambo lokola bongo. Soki tozongi na etat de conscience na biso, ba musiciens tozoloba na bango nini? Babongisa po omoni na ntango navandi soki odistraire ngai nalongwe na likambo nalingaki nazalaki kokanisa. Donc musique ezali œuvre ya distraction. Masanga ezali eloko oyo ebomaka conscience ya mutu parce que mutu oyo ameli masanga azokoma inconscient parce que fait nani cerveau ekomi faible. Mm. Est-ce que bo remarkaka te que bato bamelaka masanga na badiamba d'abord baza na b'impoli makasi hein? Mm. Baza na respect na bato te. Mm. Ayebi kulutu te akoloba na yo oyo nyonso ye alobi mm. po asi alangwe na ye. Bokanisi bazolangwisa bino pamba. Hein? Et soki botali ba société brassicole wana nyonso efungwami ba hellenite. Baza ba catholique. Bato basali ba, ba société wana na ba na ba na ba édition ya musique basalisi ba concours édition ngoma édition loningisa mais eza belenite hein? Ekasi belenite eza eza ba congrégation mm. Tata, makambo ya koyebisa bino eza ebele. Ti bozomona boye miziki wana eza eza distraction, bazo distraire bino. Omoni lelo zwa kaka mwana hein? Ya na baka avant tokola boye toyaki bana. Mm. Mama alobi yekola kolamba, banda kolamba. Mobandi kolamba kaka baninga kuna bandi e baninga to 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 boyaka tosakane e omoni Ntango kaka obandi oyoka bongo, makanisi ekomi kuna déconcentré. Fufu moteba. Alors, sikoyo soki yo obandi kosala mwa dessin na yo, ozokanisa ngai nde nakosalela avion ekozala boye, oyoka kaka boye nalingaka yo mingi ye nakobombela yo te mizume kaka ozomona makanisi noki nani yango alingaka nani yango alingaka eh? Ozomona déconcentré, déconcentration, babandi kotindika makanisi na yo na kimwasi na mobali. Ozomona donc obandi kolongwa na dessin obandaki kosala, Yango wana omoni esika bato bakozala mpo bozwa développement, il faut bokela tranquillité, bolongola pollution sonore oyo botondisi mangomba ezokende kobetaka miziki ya makasi, bazoteya na makasi, babar ezotya makelele makasi, ezoboma. Omoni mutu ntango akanisaka, eza na opesa ndakisa na bino nyonso mpo eza experience bovivaka. Lelo ozosala eloko moko, mais esa eloko etungisi makanisi na yo, otiki, ovandi na yo, mbala mosusu mpo okoti na makambo mosusu, mais makanisi no lokola otikaki eloko wana bongo tikino okokende kose rappeler na yango, ekopesa yo eyano. Le mosusu nkombo ya moto obosanaki, ok, omoni kaka nkombo wana ezalaka leti suka na yango, molimo no azokende koluka esika ti okomona ye kopesa yango. Donc ntango nyonso tokanisaka, tokɔtaka sikoyo na mokili ya molimo. Sikoyo mondele atondiseli biso bazabolo na mokili wana ya molimo, esika tozokɔta na makanisi kuna nde embrouillement wana sikoyo ezoya, moyen tokɔta koyokana na mutu na yo mpo tozalaka boye. Ndakisa nengwa zikonza to nengwa mvale to bino banoko, ndenge toye na mokili, ntango bazopesa biso bakombo, tozali na mokili ya molimo. Ntango toyaki, toyokani, ntango ngonga ekokoka ya mission oyo ye nango, ye wana na molimo akoya na yo, bobalana mpo asunga makanisi na yo okela oyo oyeli. Sikoyo ntango okokóma na esika wana, yambo nano bapesi yo prénom. Prénom, motu aza na nkombo wana, ye mpe ye alobi oyo aza yanga, babandi kowela ye na ya yo propre. Sikoyo ntango yo kokóma na esika wana, eloko nini ekoleka? Distribution na bango na mokili ya molimo. Ntango bakosala yango, balobi bon, toprouver yango na mosuni soki aza ya nani. Bakoya balati motu moko, aye pene, atuni yo nkombo no nani. Omoni donc soki yo olobi kaka ndakisa Germaine to Thérèse, hein? Ye alobi nayebisaki bino nini, aza yanga, tika ye abanda okamba. Omoni soki sikoyo olobi te nga nkombo na ngai Zikonza Monyama, alors molimo ya likonzi na monyama, na monyama baye sikoyo mission nini totindelaki yo na mokili yo mvale, mission nini? Mission wana sikoyo babandi kosunga yo na yango, nde yango ezosala sikoyo ke makanisi no ebanda okende. Ntango nyonso bango baza koorienter yo ti ozokende na nzela, okomi na esika bomo bite kota boye. Donc okomona na mosala nyonso ozosala, soki osimbi ata buku boye, yo ozokanisa te, me bango baye kosunga maboko no efungola telle page, kaka ndenge ofungoli. Okwei na likambo oyo yo moko banoko ah, mais oyebi nasimbaki kaka buku boye, nayoki kaka motema esali kaka nafungola kaka boye. Ovivaka yango bongo. Donc coopération wana yango wana etumba oyo tozali na yango, donc tozobunda po musique esunga biso ntango tokokanisa mpasi na biso, ntango tokokanisa minyoko na biso, ntango tokokanisa bomoi na biso, baye kotikela biso mayele oyo bakela nango biloko nyonso oyo toza nango. Mpo na kosukisa na eteni wana ete monganga to moto asalaki kisi, okesomba kisi na pharmacie, okokuta lokasa moko na kati oyo bakomi mode d'emploi, ndenge akosalela kisi, donc notice wana. Bakoki jamais kozwa notice ya te ya appareil telephonique to appareil ya photo batia na kati, bakotia mpe bongo te. Bakozwa mpe ya kisi mosusu te batia wana, eza kaka oyo wana. Sikoyo ndenge nini Tata Mokeli akeleli biso mokili, asaleli biso biloko nyonso, biloko yango nyonso mpe eza na ba principe na yango, ndenge nini ya koutilize yango. Or mpona koutilize yango bashofaka yango na tel degre, esalaka boye, cuivre boye boye, nyonso nyonso nyonso, nzete boye esalaka boye, esongisaka boye, ba notice na yango ezali nde bapesa bato. Sikoyo ndenge nini Tata Mokeli apesa biso biloko nyonso, me azwi notice ake kotika epa bamindele? Eza possible? Ou bien bango nde bayiba biso ba notice yango wana, babimaka mayele ya kosalela mosala. Alors mpona koyiba notice wana, il faut yiba mutu oyo oyo aza na yango. Donc mutu aza na mayele ya kosalela eloko wana nde ozwi ye, oke epai na ye, abimisi secret. Matondo. Matondo mabota ya bana ya bato, awa nde tobendi suka ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Tomeseni koloba soko maloba ya Nesongi ya Nzila Mfumu Kusu Kia Muzana Mpanda na Ngola etungisaka makanisi na bino na ndenge ya mabe, seke ekuti bino na moins d'un pourcent ya conscience. Po ata soko ekokuta 2% kaka ya conscience, okokota na kati ya likambo ye. Botalaka biso te lokola basepeli na masano ya ndembo bakendaka kotala na stade, kasi boyeba ete likambo ye ezali kosimba biso banso. Mpo nini te na baloposo mosusu mpe bana bakolalaka na banzela likolo ya bamesa? Mwana ya 11 ans alalaka likolo ya mesa, aboteli likolo ya mesa. Mpo nini na baloposo mosusu bana na bango babwaka bandoki te? Tomona France awa baboma be deux citoyens français. Botala ndenge France ezala paralyse ntango ezali kokoma epai na biso. Bandeko bakokufaka, tokomona somo na ba réseaux sociaux comme si rien n'était. Bikala plein, bahotel plein, yonso comme si rien n'était. Toyebi te deuil national esengaka baboma nani, esengaka bato bakufa boni. Botala ndenge tozali kovivre na inconscience. Tokolemba te kokata bazamba, bibale mpe bisobe mpo ya kokenda koluka conscience oyo tokozongela bino na mboka. Matondo na bino banoko, matondo na batata basi, ndenge tondimaki kosala mobembo molai mpo ya koluka bolamu ya mabota. Mpo nini te toloba matondo na Nesongi ya Nzila, koko ya suka mboka oyo bazali kolesa, kopesa biso bilei oyo ekolesa bongo mabota bisika totikaki. Matondo mingi, bobenda lisusu bana makasi matoi, bamilinga, balinga boyindo na bango, bandima na kati na bango Tata Mokeli azosala, balongola kibopaya, mayele ya kokela babotamaka na yango. Soki bino boza nzinga nzinga, bosepeli na maye baninga na bino pe bazokela mpo na bolamu na bino, nde wana ntombwa ezali. Tala maye tozoya nango eza mpo na bolamu ya bayindo, mais ebele bazoboya yango. Nzoka tolobi toye nango mpo na bayindo. Mfumu Kimbangu ayaki mpo na bayindo, Yezu aye mpo na bamindele, Mahomet aye mpo na baarabe, Buddha aye mpo na baasiatique. Bamindele batosi Yezu bamati, baarabe batosi Mahomet bamati. Ba asiatique batosi Buddha bamati. Bino bayindo bato bozangi kotosa mpe kopesa Mfumu Kimbangu kiti na ye ya lokumu, boza wapi? Yango wana biso tozobunda valeur na yo. Zala moyindo na lokumu na yo ya kiboyindo na kwanga na lipa eloko eleki kitoko na lokumu na tina mpo na yo eza kwanga mpo lipa aza escroc. Tala kafumba ya lipa nazo pese 500 grammes mais tala mwa kwanga moke azo pese 8 kilo hein? Alors yo ozolinga otya mbimbi na kati ya libumu okolia nini? Yaya, tosukeli wana na mokolo ya lelo. Matondo, tosukeli wana na mokolo mwa lelo. Tolia kwanga mpo yango boyindo, yango nde bobiso. Tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu balongo mpe bankoko ekoba kobila o mabota ma bino. Tokutani mbala ya nsima na mobembo mosusu epai ya koko ya suka mboka. Matondo mingi.